Shalom shalom mbote na biso ya kimia topesanaka na partage oyo ndeko molingami na ntongo na lelo nzambe alingi koparle biso sur Jacob ndenge akimaki mosala asalaki epa oncle na ye Laban bon bongo na lombangu tokozwa vraiment Genèse 31 lokola eza partage yo mpe zwa bible no otanga tokobanda na na Genèse 31 na, na, na chapitre 31 na verset 1 tobandi kokita eza partage yo otanga yango ntina suka me lokola ngonga eza mokie yo moko mpe tanga oyeba eloko nini awa bazoparle biso na Jacob. Jacob azalaki neveu ya Laban. L'histoire ya Jacob na asi bato mingi bayebi yango. Akimaki, akimaki ndeko na ye ntango abotoli ye kibokonzi, ake kovanda epai ya Laban oyo azalaki oncle na bango. Kuna place akendaki epai oncle na bango, oncle na bango apesaki ye mosala ya kosala. Asali misala, bayokanaki bien, bayokanaki ke salaire na ye ekozala, akopesa ye mwana na ye moko ya mwasi mpo ye abala. Jacob asalaki mosala na ye malamu, me tomonaki noko ntango Jacob akomi kopambolama, oncle na ye asepelaki te, akomi kokoma na jalousie. Mpona awa Bible eza koloba soki moto oza na Nzambe, partout yo okokende okopambolama. Okoki meme kokende na société moko boye, baengage yo, baengage yo oza na se, me bachef na bino bano komona kaka etoile moko epai na yo, bato bakomona kaka yo kaka parceke yo oza na Nzambe. Oyo nyonso yo okosimba ekopambolama. Yango mpe lolenge tomoni Jacob awa, eloko nyonso abandaki kosimba na maboko epambolamaki. Soki noko na ye apesi ye bibwele akende kobatela bango, akende kobota, akende kolakisa bazobota mingi koleka. Donc soki noko na bango alobi yo sala boye, ngai nasala boye, oyo ya Jacob ebandaki kaka kopambolama parceke azalaki na Nzambe oyo aza na bomoi. Ngai sikoyo verse ya motuya awa, Joseph, sikoyo Jacob akomi komilela, akomi komilela, akomi kolinga azonga na mboka na ye mpo na oncle na ye atondisamaki na zuwa. Awa na Genèse 31 nga nazwi mingi na verset 6, Jacob azoloba: vous savez bien que j'ai servi votre père de toutes mes forces, pourtant il m'a trompé en changeant 10 fois mon salaire, mais Dieu ne l'a pas laissé me faire du tort. Koto oyo na verset ya 6 ti na 7 eza vraiment profond. Likambo Jacob alobi, alobi papa na bino aza kotrompe nga heure nyonso, alingi toujours kogagner, koprofiter na ngai, mais Nzambe apermettre ye te asala nga mabe. Ndeko na ngai, soki oza na Nzambe, moto ya mabe ata ye ndenge na bomoi na yo, Nzambe akopermettre te. A tozomona Bible ezobake Nzambe ako meme ozovanda na ndako ya motu oyo aza makambo mabe, motu oyo aza na jalousie na yo makasi, mais soki yo osimbi Nzambe na yo, oza kobondela, akokanga maboko nyonso ya bato na mabe oyo bazolinga baya kocuba yo mbeli, akokanga maboko na bango, baarme na bango nyonso ekozala sans effet. Awa Jacob atambolaki na Nzambe, azwaki elonga. Ndeko na ngai, na misala na yo, tambola na Nzambe. Mokili oyo tozovanda, bato ya mabe bazali mingi. Soki tokotambola na Nzambe te, ezali mpasi mingi. Il faut vraiment kotambola na Nzambe na kati ya mosala na yo, na kati ya libala na yo, na kati ya baklasse na yo, na kati ya partout ozokende, na bavoyage na yo, na baaffaire na yo, na bacommerce na yo. Il faut otya pena Nzambe, okangama na Nzambe, oassocie Nzambe wana. Kobangaka eloko moko te, mpo soki oza na Nzambe okobanga te. Tomonaki awa Jacob abangaki eloko moko te, ata mabe babandaki kosala ye, ye azalaki toujours innocent, azalaki toujours na elonga mpo akangamaki na Nzambe. Tozomona na baeglise ebele, biso bana na Nzambe tozopartage tant que bachrétien to na kati ya baeglise, tozomona makambo mabe, tozomona bapasteur ebele, baévangéliste ebele, elingomba mo okoti bazosambela Nzambe na solo te. Okomona bana na Nzambe bazokende kosigne bapacte o mpona protection na ngai, o mpona makambo na ngai. Protection nini okozwa awa? Jacob, protection na ye ezalaki Nzambe na bomoi, protection na ye ezalaki Nzambe na bomoi. Yango alongaki liboso na Labani. Labani lokola azalaki na nzambe ya bikeko, alongaki te. Okoki kosambela na église moko boye, pasteur aza na babiloko ya mabe. Okoyeba yango ndenge nini? Okoyeba yango soki yo oza na Nzambe na bomoi. Okomona kaka epai na yo ebanda koréussir kaka. Bandeko na ngai, bino ta mosusu bozokanisa Nzambe abatelaka te. Nzambe oyo abatelaka biso, soki Nzambe afungoli yo miso na molimo, omona na butu makambo elekaka, mais yo oza vivant na assure, obana obondela Nzambe wana sans arrêt, mpo makambo elekaka ebele. Ata na bamangomba tozosambela, bamakambo eza ebele. Yo omonaka moto aza pasteur, mais aza pasteur te. Ndeko na nga, botika baillusion oyo baza kotia biso na motu. Oke, yo oza na malédiction, famille na yo bazosala boye mpona kobangisa famille na yo, baloka yo, famille na yo basala boye, famille na balobi. Malédiction sans cause eza sans effet. Bato oyo nyonso bandimeli Nzambe, malédiction même ezalaki na cause, ekomi sans effet. Mpo a tozomona Jacob azalaki na malédiction parce que ayibaki bokonzi ya yaya na ye. Kasi ntango akutani na Nzambe, ase repentir, alobi: "Nzambe, ndenge ngai nazokende boye." Akutanaki na échelle, na vision ya échelle, amonaki Nzambe. Alobi: "Nzambe, ndenge nazokende boye, soki yo opamboli nga, nga na kotambola na yo." Atambolaki na Nzambe. Bandeko na nga, moto nyonso aye na Yesu Masiya, même ata obomaki, même ata osalaki mabe yango ya ndenge nini, soki ondimi kotika yango, okobikisama. Même osimbaki bakisi ya ndenge nini, soki ondimi kotika yango mpe olanda le véritable Dieu, autant d'ignorance, notre Dieu pardonne. Moto akosa yo te, yaka koleka na badélivrance. Bato ebele tozomona bazoleka na badélivrance, c'est bien, mais baza kobongwana te. Mais soki ozwi décision, ekatelo na motema na yo eke na tiki oyo nabandaki kosala, soki omoni yango nkele, omoni yango mabe, ma soeur, mon frère, okopambolama. Nzambe wana akoyoka yo, akosalela yo. C'est inutile koleka bapesa yo mai osukola te. C'est inutile bapesa yo bachapele osambela te. Balobi ezali lisu on n'a pas, tokoki tozobunda susu na makila na mai te, tozobunda na baesprit. Moto aloba na yo te, yaka kolalaka na prière pendant une semaine, ozwa délivrance quelque. Eza bien, mais quelque part eza nango utile te. Bateya yo liloba ya Nzambe, liloba ya Nzambe ke otika mabe. Ndeko na nga, soki otiki kaka mabe oyo bandaki kosala, soki otiki kaka ekobo bandaki kosala, soki otiki banganga oyo bandaki kokende, soki otiki, oboyi yango, oboyi yango complètement, otiki yango, ndenge tomonaka mwana alongwaka mpenza na libela mama na ye, olobi na boyi motu moko te, soki akoli bazongisi na libela mama na ye, akondima. Ndeko na nga, soki oboyi lisumu lokola nde lolenge wana, ndeko na ngai, yo moko okomona bamalédiction nyonso ekokende. Sorcellerie oyo, oyo mari de nuit obandaki komona, oyo bato balobaka, nyonso ekokende. Décision epai na eza epai na yo, ma soeur, mon frère. Décision ezali epai na yo, mpe elonga ezali kaka na maboko na yo moko. Shalom, shalom. Tozocontinue na deuxième partie na biso. Nzambe apambola yo, yo moto ozoyoka.